ah boza kitoko eh, je pense que boza koyoka nga, je pense que boza ko capter ba image penza kitoko ndenge na meseni ko memela bino toujours ba image ya bien ya propre. Alors ezanga mtu na bino toujours Gilmas na boya sikana no bo koti bo mona nga ite ba sika ko découvrir nga, c'est moi Gilmas maître Jorai le spectre du net. Naya nazala kawa toujours pona ko recadrer batu aweza place ya ba analyse bio awa naza place yo na zalaka toujours katikati ya nini ya village pona ko recadrer ba makambo za koleka na réseaux sociaux. Alors bino batu nani fololo soki 3 soki fololo canadien na ko répondre bino te FG soki 30 na ko répondre pe yo te ngana ko répondre direct Karine Mokonzi bino balachine bo komi ko mona soki bozoka Karine Mokonzi ndenge nini nazo ko prendre bino te bozwa kae ndenge nini faso bino bozela kae na faso batu nyoso bazela kae eza different eza different. Soki aza mwana mwasi penda ya lobiki ngana za Karine Mokonzi a répondre Yvette Kalombo yeah. Soki Karine Mokonzi bino balachine boye bisai Karine Mokonzi a répondre Yvette Kalombo soki okoka ba dépièce ye Yvette Kalombo a pompe ye na kebite so Karine Mokonzi asi atali ne ba video mais osa la sambla ba pompe ye makasi nebisa kibino nini la Chine za lakate esila kala esila kala wane za bembe anyoka aza eloko te asila kala azana mupepete gaze za te makambo za te. Soki Karine Mokonzi aza yende Karine Mokonzi yende ye abala combien de fois bino bala Chine boloba bozako loba bino nde bokangi Chine bokangi soki poto bokangi mikili kilelo munzemba alala kaye moko mwasi apamba mwasi akitikwala mwasi oyo pena mbetu kuti hopital elekie na Valère Karine Mokonzi na mbetu hopital elekie na Valère mbetu hopital nde sika mutu nyoso ya maladi ayaka ko se reposer mais Karine Mokonzi sika nam na babasi ya babula wayo balekie na Valère ya za mwasite yango koma jalouse moko ngaye Karine Mokonzi jalou répondre nanu Yvette Kalombo baleki nao baza kobala baleki nao baza kobala bako bangonyo bako sila na okota mabala bakomi ba madame boy madame panzu madame soki nani madame soki nani yo otikala jamais kozala madame mobali oyazwa ka Karine Mokonzi atikala jamais ko sala 6 mois akimaka parce que Karine Mokonzi za mwasi ya avenir te oza mwasi muta mobali akiko sala na yo planification te yo za mwasi ya oza mwasi boko boy doko na biblio balobaka basi anani ba de vergonde wana basho bazaka ba deuxième bureau ba troisième bureau nde ba système ya Karine Mokonzi ya za mwasi ya libala te mobali nini oy kutu Karine Mikolo soki olingi kozwa mobali ya basimwa linga bana ba mibali ya jeune ya bana mike neti ba feli wana ndio kubakokoka okoka ko gerata basimwa ba 3 mois mais muto openza abota mi na famille normale azana papa na mama openda ba edike ba zo education ya bien mais quand même come on mutu nini akoya penda kozwa Karine Mokonzi che mwana mwasi andako e banda boni na courage nini na courage nini ah kutu ba SDF bazo banga Karine Mokonzi ba SDF ba kongole ya poto ba kondim ba kolinga pe Karine te ba kolinga Karine Mokonzi Karine Mokonzi répondre nano nani oyu Yvette Kalombo répondre ye e ba malika baza kolobela yo répondre bango bango ba yebi yo boy mwasi ya erbo za ko sala ba makambu bo sala kango avec montre likambu nyoso na mo na mboko oyo na monde ya lelo ezotambola na temps Karine Mokonzi ezokende na basi aja menopause ozokende ba 50 mais ozolinga ko changer te eloko na ko pesa ku tu 40 te naza ko pesa nde ba chinois naza ko pesa nde ba chinois na yo nani naza ko pesa bango ba 40 baza ko baby sit yo baza ko commissioner ti mwana muke a même temps bazwa ko yeba bien que ezana place okende ko kangama ba chinois nande bazako memayo na nzela ya mabe bazako boma yo sale savoir yo kanisa ki komi mama soki YouTube lobaka mama YouTube papa YouTube yango kasi aza wapi lagisa biso kasata ba papa YouTube
ezana batu mususu pe chance simbate bimana mibali me babota quand même lakisa biso kasta ba bana YouTube yoza mama YouTube bana YouTube baza wapi papa YouTube baza wapi kaka yo mama YouTube koko mona pe ba mam, papa mikolo mama mikolo bazo sala ba reunion bazo lo baka mami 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 ba modi ba garso moko modi ba mama moko maudite er boza ko benga mwasi ya boye mami mama na yo za comparer comportement mama na yo na mutu lokola Karim Mokonzi er boza ko benga mami o benga mama na yo mutu abota yo za ko benga mami na Karim Mokonzi za ko benga mami oza kutia bango na pose na niveau moko na position moko yo oza ko mona malédiction oza ko mema na vie na yo te Karim Mokonzi ko mamami mama no pe mami sika mama na yo zana comportement ya Karim Mokonzi makamba betise Karim za ko sala mwasi moko ya impoli ya malédiqué mwasi ya mulaso aleki kutu hôpital bamba mbete hôpital eleki na Valère meyende bamba mbete ba ya hôtel eleki na Valère o kutu baki ozomata ba mbete mbete za ko ningane zo ezobeta musique pian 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 bambeto ane leki Karim Mokonzi na vale sika yende oza ko comparer na mama na yo elo za ko benga ye mami mami ozomona te keza ko simba te bino ba chinois oyo bozaka ka bozako kanga masima ya Karim Mokonzi boyebi bien ke bozana eloko ko sala kuna te bozana avantage ata moko te kuna na la kila Chine bolongwa bozana ba place bela ko kende ko supporter Niki menga zana association bo kende ko supporter ye awa tozana chaîne a chronique dinet bo supporter ba chaîne za ba place za ebele ko supporter bino ba chaîne ko avantage nini zana azako pesa bino nini ye kaka mutali bo soko leka na tele ko fingisa bino azako finga bino azako mwasi oyo kutu makeup za ko nini ba maquillage za ko boya ye Karim Mokonzi na bota la bien maquillage peza ko boya ye azasu mwasi maquillage tellement ki asala atia ba produit ebele asala maquillage mingi na ba fondation komi ko boya ko tikala na nzoto akomi mwasi ya mukwa komi mukolo akomi na age susu ya babiloko oyo te me azolinga ko ndimate mutu lokola bana mike mike baza ko bala meye aza ko kreche bango aza ko chola ba mibali wana lakisa biso mobali na yo bino ba chinois Boba lisana nouye parce que bino bolobaka bino bokangi mbonde monde bokangi poto combien d'état azako na combien d'anasa na poto mobali mobali azoko zwate mobali nini okani mokonzi azu na poto azate na ba SDF ya poto boba bagasho ezaka na bagasho abota bota bota azaki muyibi akomi ko bota bota place nyoso azana venir et mibali ya bope Karim azako luxa bango mibali wana bazako boya paye parce que Karim za mwasi a venir été akokiki jamais ko donc azana eloko ko pesa na mobali te azana eloko ata moko ta ola sa mobali mobali kuta mibali bazako préférer bazako préférer tika la bango ba célibataire ke kobala mutu lokola Karim Mokonzi yo FG 3 soki 30 ngana ko atake yote fololo la canadienne naza ko fula kombo na yo na ko atake yote liboma ya Mokonzi soki na ko atake bino te ngana ko atake mutu aza ko tinda bino mupetika ka nani poubelle na bino aza ko tinda bino akomisa bino pe ba poubelle akomisa bino ba impoli akomisa bino ba malédiqué ye mutu ngana za ko édiquer ye il faut aller kana rééducation ngana za wapona ko rééduquer petite Karim Mokonzi wana na za wapona ko pesa ye éducation ya sika parce que c'est une fille dévergondée aza fille moko boy société nyo se boye aza fille moko boy azangi a venir ngana za wapona ko rééduquer azonga na nzela ngana za wapona ko rééduquer bino sika ba oyo baza ko tinda bino boya ko meka meka kolobelanga na ko lakisa bino ke ngana ko rediquer ndeko na yaya na bino mama na bino et puis yeska ko rediquer bino comme ça boko eba ke ngana za papa ya rédication bino kozala ngana za boko za bakoko parce que na ko rediquer mama na bino ko rediquer bino bana na ye ba soit disant ba chine bazanga manière bazanga bazako comparer mama na bango mutu abota bango na mutu na et na mbeto ya mbeto ya hotel boza ko comparer ba mama na oza ko benga mutu lokola ye mami mami ata yo moko mami mami mutu ya boya akoza la mama na yo e na za koloba o Gilmas yo loba gero lobi o loba ko kota kama kasi
Je ne sais pas si je suis en train de faire des choses. Parce que il faut vérité l'Obama. Moi, je suis en train de faire des rééducation. Réhabilitation mentale et Azi, mobali nyoso na ya France ya Belgique soki azana posa ya mwasi azoke ne pa Karine Karine pebi koboya mobali te kombo ya château wa igraki château nazi mobali na kobala yo okoma ti pasteur okoma mama ba priere chaque jour priere si priere po feli wana bala yo bosuka wapi feli ya boya yo akipa yote abudayo oza parce que oza mwasi ya pamba mwasi oyo azanga kutu azanga mutu na makolo mwasi donc mwasi ya boye penda yebisanga na bino batu oza koyokanga mwasi ya boye nani mutu akozwe penda na azie boya komisi tala makolo makoloneza la kaneti libata makolo nani mutu akozwe pe akomise penda mwasi ya ndako soki na lobi boza kobana za koloba boza kolo kosala ba bêtises na bino boza komema ba embryema na bino na télé na ba réseaux sociaux boza kokende boye bozongi boye et puis boza ko bouleke eza na mutu yako ya kosala makambo ndenge nini mekeba bokeba di bêtises bino ba la Chine na ebisi bino lisusu boza mayele te boza éduqué te bozanga bo manka penza éducation de justesse yango naza ko rééduquer Karine Mokonzi azokota rééducation po aya ko éduquer bino un papa lokola yo muto ya la Chine une maman lokola yo muto ya la Chine okende ko benga Karine Mokonzi mami oza impoli oza maudit oza mal éduqué o mieux vaut kufa Karine mutu aza kuboma batu na ba makambu ya mabe aza kusala aza ndoki aza sorcière mama na yo aza atikala jamais kuboma mutu mama na yo atikala jamais kukoza la sorcière mama na ajere yo akolisio na nzela ya bien nzela ba église me yo okomi ko compare ye na mama na obenga kaye mami mal éduqué impoli maudit garçon maudite mama maudite femme. Gomoni naza ko pesa bino ba education ya bien. Bo changer bo bongola mitema, bo changer ba comportement na bino, na sengi na bino, bo changer caractère. Na sengi na bino, bo changer habitude. Boyoka banzembo wana te. Eza na banzembo éducative za wana e banzembo ebele. Me boyoka kango likolo. Yango bozo changer te bozo évoluer te bozaka kabi. Batu moko boye sans esprit. Boza batu moko sans esprit bande konangai bako ebisaka bino makambo ndenge nini combien de fois bako pekisa bino ba désordre ya boye combien de fois tolobi toza koloba nda comme to komi na suka sika comme système ya ko rééduquer système ya rééducation parce que bozo koka ko changer bino moko te yango na yesika na système ya fimbu rééducation boko zo yango di mais toutefois, c'est déjà demain. Et ça, nous avons toujours, dans l'obé, la cabine, toujours la vérité. Nous avons abonné à la chaîne. C'est parce que nous avons monté ma moko boya malédiction. Nous avons bloqué, Satan a bloqué. Parce que nous avons compris. Abonne-toi, abonnez-vous. Vous abonnez massivement parce que la rééducation est très importante dans la communauté. Ngam tunabino na kosenga na bino susu bo s'abonner bo partager vidéo bo liker yango bo komise la Karine Mokonzi message oke azan déjà na nzela ya rééducation na sina rééduquer na makambo ebele vidéo e continuer ko rééduquer il faut comprendre que azala ki na tort lelo batu na ebaza kolonga na bisaki bino nini batu wana nyoso bakosila bashine nyoso bakokima bakosila bozo mona prophétie baza wapi lelo bakosila Karine Mokonzi akokende musala aozonga kayu oyaki poto yango oyo Luka en tout cas on est ensemble
Et comme déjà à 21h30, il faut na balasser. Merci na bino batu bo talingai et bandeliti na tao. En tout cas, ce n'est pas donné à n'importe qui. Exact grâce au nazi et pas na bino. Merci na nyoso bo s'abonner, bo partager vidéo. En tout cas, à la prochaine. On est ensemble. C'est moi toujours votre humble serviteur Gilmas.